troublé nga muke nazali na aéroport pona ozwande ko moko utei libanda mboka ko sungaye moko ya bana na biso et ndeko wana tant sali nga message na yoka on aéroport l'état tozo ndeko na mona déjà dérangé nga makasi mais na ibisa ke na zo atana bonde la nzambe ya on a eu un message en côté ba pourquoi na 5 bino lelo par rapport ya message en bonjour papa na la foi ça chomola na tomo ko na dérange au midi ba message na bonjour papa na raté la foi ezanga chocolat na tomo ko bonjour papa na raté la foi ezanga chocolat na tomo ko na dérange au midi ba message na te mo benga na te koza na di kusula mkime mane koza di men na bina tikiruka ka message dans au kota comme ça oyoka papa ezanga mabundi moto kuteki na groupe tokote 3 jours moko pona na groupe na biso tuteki na kasango yaki 3 jours ya mabundi na 3 jours wana papa message kuna zwaki na prière wana message ya liboso ezalaki ke prophète président mairie wana na président mairie akufi ezalaki semaine wana tokotaki na message prophète président mairie pour manuscrire la retraite semaine otobandaki wana nde yango président mairie atika biso deuxième message ezalaki ke tobondela makasi mpona baartiste ya congo mobile baparti nzambe alakisi esprit de mort na baartiste comédien bakufa ebele donc bakufa pete balandana donc même bato moko dans civique donc wana eza remarquable maki bato bazokufa bacomédie mpe baokufa wana ezalaki deuxième message nazwaki pandi bamessage nyonso tokotela 3 jours wana tobondela mpe mponango na mete mpe kotalisa mpe bana nase baokiatuka esprit de mort eza motu na barne akobondela babe okote kofrape motu nyonso ekokipe te kotala lelo na ntongo boye na moni natokanisa message ya mama Solange Milondo esalinga mpasi makasi donc ntongo na moni yango bako message wana ezolinga lisusu na message wana ezonga lisusu papa wana ameki kobenga yo oza papa na biso oyo nzambe atie na monde na biso ya komedi ozala wana eza kongo etikala kongo na kochange okazati lelo oza kwa kotali na nzambe na biso bakomedie lelo nzambe aponaki yo bato biso ta bimisio wana kolandisa message wana nde balibwango mpe landani boye babanga na kosima lotano ya biso na kosima mokie baola mistana baartiste comédien omeka kokanisa mongo na nzambe ekamba oza mosali na nzambe ate eloko moko mpona bacomédien po esala bien eka mpenza koreflechir yango nzambe na yo asola na yo sokola na ye akotika ota opesa oka message moko ya malamu mpona biso bacomédien nini okoki kosala mpona message oyo po esala biso bia olasata pele yaloko anoe ntango asalaki masuku abengaki bato bao bakotaki bazali bao baleleki bazalaki biso tokozela tolansa pele fila kishasa nyonso mpona bacomédien ata mibale misato tokoyoka yo tokoya misato ya no mpona eloko nani elongwana po eza mpenza elandaki boye mibale bango mpe pisina nde tomali na bandi kobomba message oloko ajo na bombaki yango pete pambeli bozongelama yango ebiso etaki mosali na nzambe ese solution moto akotelekisa bacomédie bayoka baya basanga ezaka yo papa nayebi te message oyo nazwaki na kasango nabombi yango te napesi yo yango na livre yo yango etanke mosali na nzambe nayebi te ngai nakomi décharge charge wana napesi bana omona nzambe ekamba yo oriente yo osala eloko moko eza malamu mingi mpona biso baartiste comédien merci papa message oyo nazalaki na oyo opesa oyo na ntongo ya lelo na sango ekomeli biso na message oyo nazwaki ya mpana wana ntango ndeko alobi
na bando sala analyse na kibomoto par rapport à message président Elomba pesanga tant zaine na RTNC na o salamaki après à cause de la foi pour la prière à artiste après un message le même jour na été en église na biso moi mémo église en mémo ezala a na sisi côté et pas pasteur Gilles ndeza na sisi côté na fukami na osambela ko bana Yesu Masia Nazareth merci sala continuité musala et nazo akati na nzamba oloba il faut prière wana salama et la prière o ezala na bato ba sepela na biso sali ba fanatique na biso o bazolela tanto okufa ba ko soutenir les artistes et comédiens y compris le musicien ngabuta na koina groupe nazo expliquer ba na groupe les bons samaritains na lobby nazo mona kutu ba musicien chrétien or que tant ba musicien c'est pas groupe les bons samaritains quand on est dans salle à théâtre c'est-à-dire ils appellent un groupe mususu c'est un divertissement ba beta banze monyoso alors et comme il kambu ya liwa oyo bandeko nyonso baya to sambela o asala nzambe confiance aya to sambela. Donc voilà le message on a lingana sabino par rapport à ça. Donc ngai na bomoto bonaza pena déranger bandeko donc ata moi si na mazo kilanga mawa komona ke faina pema pour préparer action munene na terrain munene ndengwana financièrement, matériellement, moralement, spirituellement ezaki facilité. Et puis je savais que l'activité passait le jour où match l'équipe nationale joue la qualification. Donc tout le monde a causé la paix, emporter un match. Il faut déranger Nzambe pour que Nzambe atinda batu surtout bayeba qui était comme Seigneur et Sauveur. Alors sacrifice ezaki makasi ya makasi. D'abord moi-même personnellement et na me sacrifier qui penza. Et quand on a une introduction na rozela soki le qui na pema dédicace na pema tis qu'on a permité. Je comprends au ganga po oya koyoka soki ayoki yo epe wana ekozwayete akobika akozala sauver mais oya koyoka te epe wana ekozwaye akufa siko nzamba lobi boy quand Ézéchiel chapitre 33 wana na verset 1 à 6 alobi etango epezoya soki yo gangite et que ebomi bana na bato ebomi moi bana na peuple na ngai makila ya bato wana ekotanga malikola mutu na yo. Lisez bien la parole de Dieu. Soki mutu akufi makila wana ekotanga malikolo na yo eloko nde bangisinga yango wana na moni va mena ganga pour le sang c'est là où coule le sang c'est toute une vie qui coule. Alors ba via bato ya ba chef ba responsable ba famille baza peut-être important na famille na bango yem ka laisser la famille na ye laisser la banane et soit kufi na épée ou ayeba ki nzambe te et wa otanga maliko na ngai. Alors na sala nzambe pour que lobby même na kufi na hérité royaume des cieux. Donc ça dit même na kufi lelo mais na kufa donc kati na bonzambe donc na kufa kati na Kristo na zali banda te. Et na moni ke loko pe koza la moko ba fardo peut-être so bato ba komo kufa nga na sala ke loko te et zongilanga loko fardo tango zongilanga fardo et soki pe na za mutu na iko kufa donc ce qui veut dire na koza pe destiné na fait pour na yoki onza matinda ngaite. Donc raison pour laquelle bande ko na ngai bomo na solo na papa Rabi na zaki lobi na président Lomé na solo na ye et ye pa bisinga lobi na ngai non il faut le faire talaka ndenge leki boye il faut le faire na tali mindondo to kene ko sala studio mindondo leli na munombo na bango pona mungeri mais nana yeba ke ya ko kufa bo donc lobe ko ça penga et cause à partie c'est comédien moko et je ne veux pas que ça tombe sur moi nana ça l'activité yango mona lobité o tokanisa mta sala ngo NTPCT et ça la personne pas ko sikote na lobi je m'engage na grâce à Nzambe Nzambe apesi vision apesa provision d'une manière ou d'une autre na organisation. Donc raison pour laquelle bien aimé au monito nazo itango bonde la Nzambe na calculer na moni ndeko mindondo balobi matange bima vendredi la semaine prochaine vendredi samedi bakundi dimanche eleki dimanche ko landa wana le 19 août nde ezala jour ya prière wana. Pourquoi? Parce que nazo me senti kati na soto kusa mu musika diable royaume d'ici kera bato omoni tanto ke kunda mama na biso mindondo bato belé ba ozo comprendre que biso peto okufa mais ce que je temps mulai muta o se plonger les sous na ba sentiment o se plonger na makamusus comme pas ko ya les sous raison pour laquelle na monaki ezala un peu serré pour te comprendre que to okufa. Donc voilà c'est un peu ça on a croit qui ko yeb sabino loko la message c'est pas une chose facile na zaï lobi na fikine na komi na fiki na miko solo na bango babi na ngai
Potos ou espace ou on a esplanade coup douté. Nangamba Vodacom. Potos ou espace ou on a faut $1000. Vous comprenez déjà? Dans l'église on est silité, on a dévié, il faut battre carona licolo. Je me bats dans une église, je suis le premier partenaire de cette église, je me bats pour cette église. Dans un angolute au tsomba au tongate, mais to sombi pour ensemble. Donc c'est pas une chose facile dans 2 ans acheter et construire une église comme ça, dans une église au Sanksaravambon dans l'ensemble, ils ont une chose facilité. Alors l'église n'est silité, tout cela qui dédicace, mais il y a des retouches dans le colo, bakaroyate, l'escalier au bakaroyate, baminda faut pas continuer à voyer donc balusu au baminda nana ba dévi. Mais pour s'adhérer dans Ngambo, c'est pas une chose facile. On a eu architecte tout à l'heure. On a eu reporté dans le dévi, on a de l'autre côté pour sauver les âmes. Beaucoup d'artistes vont être beaucoup d'artistes vont film bato batamboli biate balingi basa bato artiste balingi bibala bamusu ba créer ba des zones ba couple bato bamusu ba bomisi mabala bamusu ba tie bato na ba vimoko ya mabe et ezap cause la paix moko ya frappe nzambe. Voilà, c'est un peu ça on a quoi expliquer na bino bande kwa presse on a bien que bino na mukola lelo. Merci. Merci. Activité on a la précise paye baptiste baya plein pour le bas pour on a matanga na mona côté ya ka le bas donc oui comme ça vous allez là donc comme ça là yo ba mi on fait ça là mais est-ce que vous pouvez convaincre par nous et puis aussi la radicalisation on lui va révélation et il faut vous pas voir papa papa pour nous, pour ça, il y a des gens donc, les gens qui n'ont pas fait pour ça, il y a beaucoup. Et, aussi, la peut-être, donc, on fait un peu soit pour tout cas, ça va là, il y a maintenant proposé. Ceux qui vont être là. Le pôle au-delà de la force à ce matin pour associer à une parce que on va ça l'appeler l'institution, ça va là tout canisa, même à Paris, et ça va là pour associer toutes les fois pour voir au monde on a force à ma casse sur les gars, sur le cas du moment, bien qu'il y ait une vision, mais pour associer par exemple on va lier. Je pense que Bishop est un journaliste, Bishop a chroniqué la théâtrale, mais nous, vraiment, dans le moment de l'eau, il y a une manière de choisir, pour traiter en haut, de façon qu'il faut soutenir l'eau jusqu'à la fin, en fait, le moment de la fête, qui soit protéger au Mouya. C'est Bishop. Je dois concerner. Parce que Bishop est un compétent pour faire ça, on bien dit. Parce que le Bishop va se commettre, quand vous êtes commettre dans Bishop et vous allez parler par contre, dans l'événement, vous voyez, vous avez bien, donc on l'appelle Pasteur Zahir Dali. Pasteur Zahir, vous avez bien, vous appelez Makapango. Bishop contre Makapango. Merci Mira. Et je pense qu'on prend la question de Moyowabu. Après Moyowabu, le Zubiyano, c'est ma contient la suite des questions-réponses. Merci beaucoup. Moi, c'est Junior Moyowabu, Ecomo TV et aussi actuellement magazine d'investigation État d'Ivoire sur Barakati. D'abord, on a appuyé des pasteurs à l'objet. Appuyé à l'association de Kanisa, appuyé à l'association de Pakosiko, appuyé à l'association de AFPC. Nous avons dit conflit mon conflit à génération. AFPC, ça va nous y avoir un solo à créer. Et peut-être que nous avons fait quoi doter que les plateformes nous soulèvent et les projets pour que nous avons le poids. La Kanisa passé à le numéro, après si à mon débat AFPC, nous avons dit déjà que Pakosiko va vous y aller. Donc, elle s'appelle Mapouyaki. On est loin de ce que de deux, passer à l'objet par rapport à la prière. Moi, dans
supplication ou des prières, il y a une différence par rapport à et pour la prière, il y a supplication ou des prières, il y a délivrance au sein de la partie secondaire. Les mots paraphrasés pour lui, Bamsou va compter en lui, Bamsou va soit passer à Bamsou va salaga, Batamou Samara bien, il y a un cas de et vous allez nommer Nini. Merci beaucoup. Je pense que tout est bien. Pour nous informer, nous vu que nous avons Moussa Nzamou, nous avons président, Moussa Nzamou, nous titre honorifique, des charges. Je crois, papa Massoumou, na maman Nabiso Mindondo, na bande comme Moussa Bazala na culte à na église Nabiso un certain dimanche, bayaki à papa Massoumou à l'obaki publiquement que je vous informe l'église que votre pasteur Azana Katsa NTPC comme étant chargé pacifique. Il y a un règlement, en fait, c'est chargé pacifique, il y a un règlement de conflit moko. Donc chargé des règlements de conflit moko boé. Donc c'est-à-dire, je suis là pour un conflit nion sur cause à nakati alisanga. Et na cessé et na sala nango déjà. O batinda ngate na oki o na oba yoka na ate na sala fo na sur na bandango même pas bajani. Lorsque Jani ba sur la te bazoka na te na sami. Na sola na sami na sola na Jani à partir à poto na chaba crédit na ngai. Na sola na ndeko na sami na soli pe na de Jani na yoki on a pesi batoli. Donc baswasol nyonso pakosiko ndeko na ngalo sanjo to kutana na mambo Jean Paul Masamba pour la première fois to kutana to solo la ayebisanga zo carte na nga solo na nga mambo belebele bango nyonso baza famille mais na boyaki eza la place à mutu moko po soki papa rabina papa zai ba oyo kanate so na pesi charge pa na papa zai na bato ba derrière papa zai ba oyate parce que ba mon eza papa rabin ta diriger alors so na pesi papa zai bande ko papa rabin ba nyonso ba derrière ba oyate or na linga ke zala naître mais sauf que je dois travailler en collaboration ndena bango parce que baza ba organe oyo eza pour na théâtre lo sang sabat théâtre donc ko tcha bango libanda te pour eza domaine théâtre donc on collaborer na bango nyonso mais mutu aza na tête activité oyo azala te pour ne pas que ezala deux poids deux mesures voilà donc question papa junior à soutenir l'initiative à l'objet est-ce que dénomination en Wizani des dénominations, ils ont la prière. Dans la prière, il y a tout. La prière de supplication, il y a la prière de délivrance. Parce qu'il y a des artistes, Oyo, Moussou Soazan voûté dans la famille. Donc, la famille peut être boumaye. Mais le sang peut être protégé. Peut-être qu'il y a un esprit humain où il faut que les gens soient la désobéissance, la bêtise. Alors, si nous avons délivré Moutou, à tenir compte qu'il y a des artistes, mais à tenir compte qu'il y a esprit dirigé. Donc, on peut simplement rapide. Papa Rabi Moukomso a Bengangai. Modéros en a posé na yo penza zo bela. C'est un grand frère que j'aime beaucoup, parce que très reconnaissant on a sepelane tilelo. Et na zo message na téléphone na ngai alobi pasteur soki oyete oyoka ngai ya na ona kufi. Botala pa makamone banda dona moni so na kepete na oki muta kufi et na otika na capabilité wana. Na bima na tongo na zui voiture na kepa na ye pana bango na 12 ans azate bakenda hôpital. Na zongi na tongo na zo grand frère na yana eti na permanence ya église na biboto na quartier 8 to banda ko na sololi na grand frère ayebisinga ya zaki tellement ouvert a sololi nanga na sambeli po na ye et il y a eu la manifestation du Saint-Esprit et je crois boyebi histoire après wana na zo ko encourager pe mingi parce que za grand frère za ma reconnaissant même aujourd'hui après on a boyebi ve na nga za vie privée na ye azwa taminga fana na flat hotel aza richité aza patron te mais afanda kuna ezaki vie privée na ye mais après prière wana et c'est là que grand frère a se comporté lokola biso nyonso olongwe na place ba charge belé azwi ndako na ye et il m'a appelé na kena na ndako wana na sala dédicace na ndako wana na lemba na sambela. Donc vous voyez, Babylone est à bongo, ça témoigne que beaucoup condamné Moutouni, modérant, bon, et belé, ma femme dans un hôtel. Est-ce que ça n'a pas de foutre la cahier? Mais il s'est battu, monsieur Zagine, l'eau moins limité à français na vie. Mais aujourd'hui, à combien de temps il va Bengabi, les qui n'ont pas pasteur, n'a pas de crédit. N'a pas de crédit, donc il a unité, et puis il a personne à bino, c'est un sali. Pour faire ça, il y a des tumbawana, il bloque on a sur il faut la prière de délivrance, c'est aussi la prière par lamentation, bactère, les président de la République par les lags. Merci beaucoup. Toujours, maman Nabiso, c'est ma pasteur Isaïe. Alors, moi je parle plus de la déroulement. Actuellement, l'actualité oblige. Actuellement, vous avez des maladies, donc il y a des malades, des victimes, selon les sources, il va travailler dans la transport. Alors, moi je pense que la milieu à théâtre,
batiare les arrêts. Batbasani Mabé, Koinanese, qui s'est important. Alors, est-ce que au Banana, la repentance va se repentir l'artiste ou aux avenirs? Est-ce que les repentance sont des affaires faciles? Que vous donne ma préserve pour prier pour les efficaces? Que vous donne ma préserve pour lutter? Là, il y a la tiki, la tiki à vous. Parce qu'on ne peut rien à ça même, alors que nous donnons mon goût à la CC. Deuxièmement, est-ce que prier au social le 19 août et qu'on a un rendez-vous de chaque année, ou bien on a une fois, et puis essayer là. Merci beaucoup. Merci, Pasteur Esaïe. Papa Buisson. Pasteur Esaïe Kanga, conducteur journaliste, Yambo Cannabis. Alors, c'est ce qu'on a mis la pasteur de la foi. Et des fois, c'est ça, donc ça, du Banda, il y a l'église CFC et puis il y a d'autres éléments samaritains. Pour les gens, il est à niveau Cameroun. Alors, est-ce que, pasteur de la foi, en tant que visionnaire, il y a des membres à tout penser ou à société, pasteur de Yambo Cannabis, dans les Canisiambo, parce que quand l'artiste va prestaka, n'a pas ça d'exemple, il faut que la salle, et celui qui a tout à l'heure, il doit accepter par rapport à la musicien, la musique profane. Pasteur de la foi, hasard, je vois, membre, il y a l'église des réveils. L'église des réveils. KDC, chose dans la communauté, 37e KDC. Ouais, communauté des assemblées dédiées de la RDC, donc KDC. Bon, c'est-à-dire, quand on parle des confessions religieuses, n'est-ce pas, il y a la catholique, il y a protestant, et il y a RSC, et puis... Chose dans la protestant. Protestant, voilà. Alors, ce qui est là que les pasteurs de la foi, Hazard, les Hazard fait partie de la communauté protestante, est-ce que les pasteurs protestants seront associés dans la paix? Moi, je pense non seulement à la pasteur protestant, même les églises des réveils, pour ne pas parler des musulmans, on a d'autres qui vont apprendre des choses chrétiennes. Est-ce que peut-être être associé? Ils vont dire que quand vous allez ça, ils vont dire que c'est ce sont des gens où vous pouvez la rapproche de la comédien. Une fois déjà, je vais souvenir à la comédien, journée mondiale correcte, etc. C'est les boules pas naïves. Est-ce que le pasteur de la foi a d'autres pensées pour associer le pasteur musicien à Bourg Nabisso, dans les Canisiambo? Quels sont les balais? À ce que je sache, groupe chrétien, il y a parmi les groupes chrétiens, nous n'avons pas que les bons samaritains. Tout ça, certainement, la troupe de délai. Ce qu'on m'a dit, c'est ça, ma prière, est terminé de la chrétien. Est-ce que le pasteur de la foi a associé, à d'autres pensées pour associer la troupe chrétienne sous Yambo Cannabis, à part il y a l'acteur et un groupe de bons samaritains. Donc voilà les deux questions que j'avais à faire. Merci beaucoup. Ouais, je vois mon frère au point. Pour la série des trois questions. Et toujours une troisième question. Et quoi, il n'y a pas eu? Merci. Naza, c'est une question. C'est pas ça. Bon, ici, autour moi, un peu mondial. Mais dans la vraiment pour notre c'est la bio voice par rapport à des côté qui répète ou soit ils appellent ça à donner la vidéo. De deux, quand il a la France sous Ndenge Solida pour la marche pour la vidéo à cette vidéo. Bio personnellement. Pour qu'il y ait l'église, il y a communauté pété, mais ça, comme artiste, c'est comédien. Je crois que j'ai lobby tout à l'heure, lobby théâtre, bagnos balanda. On a écouté un frère, un musulman, un pasteur de la famille, mon frère, félicitations. Secrétaire national, il y a Islam, il y a Angola. Tout écouté mon frère, on peut s'abattre bien dans le théâtre. Donc vous comprenez que tu as déjà une famille. Je crois que 2009, tu as que musulman, tout le monde a confession, tu as été libre, tu as la télévision. Les problèmes, il y a
ya doctrine te mais comme likambo que toya ko soutenir bande ko na biso ou que liwa o ezobeta et ko za un peu échapper pour makambo ça nango lelo na kati ya bible pezali nzamba tinda basale belé bakenda ko intervenir lorsqu'il y a na bakamuko o za malamu te na kati ya biblia na ba famille o bazali famille chrétienne voilà donc c'est un peu ça papa donc eza pour na batu nyonso maintenant ko kananga ité ndeti na zabu na obanda mona papa na biso bakoko na biso na musala nzambe le biso ndenge ni nakoba na démarche lelo pona kutana na grand moko ya mboka na biso le monsieur eza nango boye boye raison pour laquelle je vous ai appelé pour que et pas ingano kokoma te na nzela na bino na koma soki mukolo moko moni a prière moi ça le 19 wana mona na biso moko muta organiser moi zape comédien tokende poto sambela parce qu'on va appeler les hommes de Dieu au barozala pour sambela pour les artistes. Parce que chacun a une classe particulière. Donc on a tout le monde. Parce que baza awa baye nde basambeli pour les artistes. Et vous avez un programme mobimba oyo et vous allez donc papa zaï pour ça dans le backer. Tous les hommes de Dieu, peu importe confession na yo, soko ndima que nzamba zali pe le sambone ko bikisa. Vous voyez que le quoi biso auto organisé nous sommes des chrétiens et ko ko tapé na ligne na biso poto senga mawanzambe to bonda nde nyonso et za no mabete na surtout na profiter pendant le ba na ba kulutu na biso mikolo wana ba papa na biso ba koko na biso na musa nzambe biso doza ba koko mike peut-être na sena bango soki baza balinga biso baya ko soutenir biso parce que moi-même je me fais partir aussi na artiste et comédien. Voilà donc pour notre personne papa Isaïa wana la porte est ouverte. Donc pour notre groupe chrétien vous voyez c'est le visionnaire qui coule avec sa vision. Il faut peut-être nena no bana obenga ndeko boye et ko zala boye. Au moins na ndimi na souffrir bandeko nyonso ba moni que ba soutenir na prière. Baye to semble les amabete parce que président Lomba a soufflé ngelo mo ezaki très bien et alobi na ngai pourquoi pas ezali na moi 4 places mon roboé na dit non na soleil déjà on a bana groupe les bons samaritains ba serviteurs on doit organiser d'abord une nuit de prière ou veille de prière de nzamba otamsa biso to kutani vendredi to sambeli na butu pour les artistes biso na biso kaka. Donc voilà le programme aussi. Donc vendredi to sambeli, samedi toi na biso off, dimanche ne on to zaskoyo na terrain auto sala musala wana so na fikine nzamba opesa biso so mbongo fikine ekoka na fikine so mbongo ekoka te to zata na terrain Bouddha mais pour le moment to ebi que to zana fikine so que tenite ndé na koyiko ko sa on a commune nji. Voilà. Donc c'est un peu ça. Sœur Nadine, voici l'homme qui déroulement la prière quand il y a vu de loin tout ça, est-ce que vous abandonnez la repentance? Maman Nadine, je crois pour la vie de loin, dès au PCA qui a passé au lycée, vie de loin c'est mon petit frère que j'aime tellement beaucoup. Par preuve, vie de loin à se déplacer, il y a Tina permanence, il y a église Nabiso Oyo, on a quartier 4, ils avaient une veille à déplacement dans Naï, na Sambela pour na Charlie. Qui sait peut-être Mawanzambe, qui sait peut-être le Sambo, tout ça, il n'a pas ça, il n'a pas ça, il n'a pas ça. Donc, tout Sambe là pour na Charlie, il y a une permanence de l'église. Il y a une Sambe là pour na Yé, et il y a le Sambo, tout ça, il n'a pas ça, mais nyonso partout, il y a Sungaye, il y a la vie de l'étil, il y a un prière ou moi je suis un évangéliste. C'est vrai que moi, mon pasteur, mon évangéliste, on a les 5 ministères, les casati, il y a pas de donc on a un pasteur par fonction, parce que nous avons dirigé l'église, et puis comme on est avant pasteur de la foi, mais je suis appelé dans le ministère comme étant un évangéliste. Je suis très fier, évangéliste c'est Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Donc évangéliste c'est Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Donc tant qu'un évangéliste, mission dans les alliés, tu vas s'embellir pour l'autre qui est peint mon abonnement. Muso pas côté la vie, voilà pour faire profiter mais vie on a tika on va continuer dans ma somme. Alors tout ça lui perd pas mal de sacrifice voilà. Alors la première des choses les alliés comme on va une repentance. Et ils ont la paix sincère. Mais si on ne passe pas la mot sincèrement, ça n'engage que yé. Ce qui peut et étant en malicon à bisoter. Tout le monde va passer à nos repentance. On a tout à l'heure. Peut-être que on va comprendre de côté, mais c'est le temps de Dieu. Ils ont des sœurs dans le théâtre, on va boire ma balle à battre. On va en étranger même à. On va créer les problèmes. Ils ont des frères, on va boire ma balle à battre. On va créer les problèmes. Raison pour laquelle nous avons besoin de la repentance sincère. Oh, muta comme on a mesure que soit bien de quoi on a betel, il va pas sur téléphone. Il y a un bon mutema, na bolinganza, mais ce qu'on lit, ça on a salaka pour na yo.
Alors so bande ba komi na niveau wana après la prière et mawanzambe ko accompagner bande ko wana donc toke na ba sortir de la prière mais primordial les ali prière et repentance parce que la malédiction sa cause n'a pas d'effet mais avec cause a des effets. So mutu mwa ke na ki ko luka bomayo po ozwa ke loko na so zo kito okufa so ko réparer na eto okufa zaché tango ya magi Christ tango ya magi Christ na ndako akino futa biloko ba 4 o azwaki. Donc voilà c'est un peu ça tous à la moi ba catégorie bela ba prière tout ça là. Merci Anadi. Frère Rishi. Ok, par Rishi, je crois dans le bas il y a deux bibles, dès qu'on le peut on a papier pour comment. En fait dans le bas qui na yoki ka chocolat pour charge à boyer, il y a bitumba molimo, ezo mata na ba dépense. Nazo bandele loko na linga bana na tellement mingi. Alors na mona ba sala nzambo ba linga bana ba kufi bana ba tikala au souffrir. Pendant que tu prépares à venir à Banate, na kosa elo te pour na mutumwa lobi. Raison pour laquelle bato amona nga trop compliqué, même ba collaborateur na l'église otozana bango na musala nzambe awa bazawa na bamona nga trop compliqué parce que na sala ke loko te pour mutatindinga na sala. Na zana ba discipline mo so nzamba yebisinga te ata bosangani 1 milliard botindinga na sala na ngate parce que na boye chèque. Na boyi na so ba retour o nzamba ozanga ozala te pour protéger nga pour yete mtatindinga. Donc j'ai eu le temps de na lobi tant de kwa yebisinga na zonga ki mbala moko na makambo cause de la foi na zongi na makambo o esala mai président lo mai bisinga na organiser pour na prière baptiste na sala ki ngo ndenge sengela gite et tant na yeko te na poko quand j'ai fini ma prédication na fuka mi na osambela et nzamba komo convaincre ngali kamona pesinga message alors que j'ai accepté na sala loko wana. Alors pour na ba moyen soit na lobi na koka c'est que na kosa bino ou bien na aux aventuriers. Na retenu que la Bible dit quand Dieu donne la vision donne aussi la provision. Et là on a simbika ya mwana kenandi mananu etinda mi ensemble et le reste atabino dans l'ensemble on peut mettre quelque chose ensemble pour que tu puisses réussir et loko wana. Tina nini obimisa mbongo oyo opesa contribution pour to kunda artiste et comédien. Na obimisa mbongo pour to organiser activité esprit et de mort ozo landa yo wana et landa yete azana bomoy. Ndeti ngana sepela na teso na pesa mutumbongo asomba kisi ozomona o mena pesa mutumbongo poto okunda ye na mona ngoza ba perte vame na mona ndeko na comprendre que étant na 1000 francs na pesa ki ye tango abela ki obeta ngo azaki na pasi mais azasi ko malamu accompagne que ndeko na ngana sunganga mais so akufisa ba perte inutile peut-être ngana mona ata to kundi na nécropole to sangisi ba mbongo ebele za perte. Donc pour la finance je n'ai personne jusqu'à présent ou à côté le ma pesa ngana 1000 francs je n'ai personne. Alors biso na bino na bandeko bakola na biso soki bako soutenir yango eza malamu mingi ole to tinda mboto kunda artiste to bimisa mboto to kunda artiste. Voilà. Je tiens d'abord à vous encourager. C'est lié à l'agréable, c'est-à-dire de voir au salon la théâtre et en open harmonie fruit en moyen pour le avoir. Je dois réfléchir en même temps, ce sera une question. Suivi d'une sous-question. Oyozo inga osalawa. Vous assure que Bandemonayo, comme collègue d'artiste, va comprendre facilement que ce bateau pouvoir, ça va m'appeler Oyo, va appeler Obakosa. Ce matin, j'ai partagé un plateau avec mon frère Alain Tela. On a reçu un pasteur, j'étais son nom. Il y a parlé d'une prière de réparation. C'est-à-dire, au Sambela, tout réparer dans Kolo, sur tous les plans, et dans la politique, et dans la musique, et dans la Wad. Congolais faut réparer dans sa vie ce matin. Bref, pour finir, monde Nabino, je veux bien le dire, baptiste, nous avons partagé la banque, nous avons confié à un homme qui est tout à fait baptiste comédien. Est-ce que vous êtes capable de appuyer spirituellement? Et puis, la soupe à pour les visages. Vous avez assisté, ça sera très courage. Merci. Merci beaucoup. Ouais, allez-y. Vous allez laisser une réponse pour la vision. Bonjour évangéliste. Taxe Show TV. Évangéliste, Mungeri Abeli Awa. Mungeri Abeli. Alain Télé, je vais commencer télévision, RTVS 1.
Dans la préoccupation, mon papa, premièrement, félicitations par rapport à l'union de vos salles. En parlant, il y a art, je crois que c'est la toute première fois dans le domaine de la vie. Nayoka, on a besoin de ça art. Ceux qui font ça un petit pas en arrière, ils ont artisté à l'éloge. On est déjà dans le monde pour les gens. Aux voix de temps, il y a pour encadrer dans les conailles, et puis qu'on a eu dans le monde. Je me pose une question. Il a fallu attendre parce que tout père de Baptiste et payer mon logo de Baptiste pour enfin briser silence et organiser des événements de manifestation. Ou bien, Nathan nous sommes peut-être aux femmes de la Baptiste. Yozaka, homme de Dieu, c'est vrai que nous sommes appelés par païen, soit une métier. Quelle analyse au bataille pour ça tout autour? Il y a façon à l'amour, il y a se comporter vis-à-vis à Moussala, vis-à-vis à la pro bataille à la parole. Et en regardant tout ça, il va être pour ça la parole. Yo, au bataille pour la ligne, pour enfin organiser un rapport tout pour le Merci. Merci beaucoup. Tout le monde peut répondre. Donc là, ils ont comme n'angate papa. Ils ont problème n'angate ngana osalaka onzamba tindi to sala et o etika les nzambe. Na besoin kana Noé ba nyos ba kota ete me ba ki na souke za kita. Donc bandeko ba oya ba eto sambeli ponga na zo souffrir na ba sacrifice za loka lokumu te na moi grâce à nzambe ya mukie o tozwa nzamba sala ki quand même ata bino bandeko nanga presse boko oyeba biso 21 ans. Na musala ngo ezapé facilité 18 ans na télévision tilelo na chaîne moko banato za 18 ans. Alors bino boyeba biso eza na moi grâce à nzamba mokelo na za posa oyeba na te na posa osa ba dépenser pour na locataire na préparer à venir à bana tout et tout na posa pas ba dépenser. Je n'ai pas encore rien na ne loté. Donc son andimiango pour na lina sala ainsi dit l'Éternel et yemo nzambe nde akwa kosunga pote bani to ça. So bande ba oyate eza problème na ngate mais pour na likambutali confession Moussal Nzambe force ni ya liboso ezali kozana discrétion. So Moussal Nzambe ebo bomba ba secrétaire otika sous Moussal Nzambe te. Nazana basala Nzambe en fait ba artiste et comédien et belé o ba ye pananga ba confessa pe mabe na bango ba msupe tilelo ba na témoignage ya bien o ba loba mabe na bango o ba sala o ba tukutu ba yebité. Mais ba ya to solo na bango to zo pe temps ya prière. Ba ze belé ba msuba leka pe na délivrance. Ba leka na délivrance na permanence en so église. Balika na délivrance o eza discrétion oyo o ngati na okufa na otika la koloba te ke o naibisa mutu mo bote na okufa nango. Donc oyo amoni ke après prière wana lokola temps o toko kuta na peut-être koza te ou bien soka yo muki bino avant aye na lobi papa tala moni ngai na landi pendant message na yo na lina se repentir na nga sincèrement na lina pesa vie na nga pa Christ ou soit lobi na lina réparer vie na ngai ndé peut-être papa Isaïa vola bete lo bongo na réparer on est là pour te aider. C'est ça la mission de l'église, il y a préparer batou parce que un jour Christ a osong même pas liwaka ka oyo liwaka ka te mais Yesu masia osong et puis tozo banga ka liwate mais so muta kufi na lisumu wana okeli felo vouloir ou pas l'enfer existe bandeko na li felo ezali alors to préparer bango pour que lobi na bango eko zamalam soki mutaye a tout belane aloba mabe na ye biso to ba nzambe te mais na représenter nzambe no yo ke to bondeli nzambe ma wanzambe zali kone ozamabete. Président Munderi, c'est mon grand frère. Ndena zaboye na bomoto na blessure ti lelo. Parce que nazaki na ba projet moko boye oyo leki bandoza pelipena ye muninga mo sente wa yebiango pour na grand frère wana. C'était était la première personne to biso je passe na antenne na 2001. Ndena yenda ko lukaye loko ya sai déjà na antenne A po na ko ya lokola leki moko na ye pa ya zali et ba conseil na ye et quoi ko sumanga mingi aya même tina église na biso na église mère ay ko pesa so ba toli na kata groupe to fandi boto ba ndeni to tambola na vie artistique donc asali na loba ebele na école humilité na ye ko la pe na classe na ye donc
souci na ezalaki tant apika crise lelo ba yebisinga na poko na kenda mara mokuna na soki tant ko sambela pe pona ye mais na koka qui organiser prière au té parce que Bible lobby ils étaient poussés par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu son nzamba tindi otenelo ke salango et mimlo ba passe moko ozanga protecteur donc c'est un peu ça et j'appelle kama okanga ba ndongité parce que mutu mwaza parfait na mukila zate ezalaka lo sambo toye to sambeli to kumisi nzambe to zongi na biso bato bayambi Christ o bayambaki ete esili to zongi likama okanga ndoki place wana ezate donc mutu aza libre soit moni apesa vini pas Christ apesi soit moni pas opesa te apesi te c'est pas tout le monde même na époque à Christ ba ndimai Christ ba sacrificateur ba ignoraki ye ba scribe ba ignoraki ye e bongo lelo batuka lokwa biso. Alors on est libre, somme ta yambi Christ yambi alingi te bon ça n'engage que mon ngana ganga ka po makila mutu wana etanga maliko na ngaiti. Je crois qu'on a volé déjà la question. Je l'ai parti c'est pas koufaté parce que na kosa yo lokote soyi mukolo musala tinga na sala te ko naza esclave pamba naza ngana makasité le Bible dit ce n'est ni par la force ni par la puissance mais c'est par l'esprit de l'Éternel. Si l'esprit a tindité, ils étaient poussés par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. So esprit a tindité na olobapé na part nzambe te. Maintenant je parle de la part de Dieu parce que le temps est venu. Donc son nzamba lobaki te ngoza la paix passe. Vis-à-vis à comportement d'artiste et na zo ngaka papa lin chacun est libre de se comporter comme il veut. Mais toi et baka que un jour Christ a ozonga soit zongité liwa pe oto lobela et ozwa biso. Et ce que couture na lisumu au kenewapi. C'est ça le problème. Alors nous sommes les vanité de vanité. Tu peux sa vie na biso pas Christ, totambola na obanga ye na mandela ba prière auto obongisa et même so liweye to kufi to zala tranquille au kufi chrétien. Mais mon amona soit yebi ah, yebi que artiste était la kufa mais conseil nous que kufa païen. Bazali yo moyebi maginga to zala na ye to ando sala ni makambu boye na ndo mona bandako sala boye mais akufi. Mutabongo akufa ndingona du coup aza destiné pour enfer. Raison pour laquelle tu es sauvé à mon Seigneur pour qu'il va côté la vie éternelle. Voilà. Merci beaucoup. Ce qui est au on sait que au delà de foi, il y a 5%, 60%. À combien il faut avoir des garde-fous et ça fait au lieu déjà. Parce que les gens vont le dire, on va travailler, on va travailler, on va tout ça à la catholique, mais c'est pour la et puis on est plutôt à la provocation. Au lieu de le jour suivant, quand on se voyait à manger, pour trouver la Question. C'est bon, merci. Nazape na bana msuna église wa bisa activité à cause de la femme baloto osala ngona na triomphal na bisi bango wana bino batu boloba nzambe na lobite bana kutu bazala approche nanga bazo tala o bango bazo mona miso. Mais comme la Bible dit dans 1 Samuel chapitre 16, l'homme voit ce qui frappe les yeux, mais c'est l'Éternel qui voit ce qui est à l'intérieur. Donc si on a sali activité auto lingato salango ezate ponde ko chocolat lobaki mais parce que zande maloba na bango ba message na bango c'est juste à titre de rappel on nzamba salingai et lorsque j'ai eu la confirmation je dis na longwa na makila ya batu ya ngondo monito to ganzango o ba lobi avec 5 personnes eza problème té so 5% eza problème té ya na otolo bon même s'il faut sambela na bato ba yoki na arche de l'alliance arche de Noé pardon ba koti même 5 personnes to sambela na bango kuna ya baptiste et comédien to sambela ozomona nazanga na posa te bato bazali belete nazanga na posa baptiste ba ya c'est vrai pour ba ça va sauver mais même so ba yetroa biso to sambela to sana bato balanda biso ba otobenga ba fanatique balinga passer de la foi na ba prière na et bon peut pas koya bato muso za artiste c'était maye pe na violence le la femme cananéenne ayoko bénéficier pe na lipamboli wana bazali c'est pas seulement pour les artistes. C'est vrai qu'on a organisé pour les artistes, mais bando musubi ba ko bénéficier na bazaki destiné te loko kaka biso ba autokota alliance à Israël mais tozaki destiné te de la même manière salié soko artiste ayo kinete lem sou païen moko alanda biso fanatique amine Christ to benga to ya Christ pas lobby Christ abo ya yete lem sou artiste on a yete mais mutu mo ya amine Christ a bénéficier na mo et biso to lobaki activité za na récite parce que ata mutu mo ya Christ comme Seigneur et Sauveur et ça mission accompli pour fêter ça minalo oya yete ça n'engage que soit kufina ye akokeli felo makila neza likolo mutu na ye ezali ko na ngati voilà na baetando eke na biso nyonso bakocomprendre yango lokola toye awa lelo message ezalaki ke
prière moko et ma délivrance na milieu ya baptiste bandeko nyonso mpe bazala ndinga ya baptiste na suka na osenga na l'homme de Dieu ntango ya clôture abondela mpo na clôture ya conférence de presse et puis abondela mpe mpo na biso baye toza awa toprofite déjà na lipambolo yango natondi bino lokwa boyaki ebele borepondaki na invitation na biso natondi basali na nzambe comité église baza mpandi merci vraiment baza baoccupation ebele me bandimi kozala na biso awa je pense que c'est une bénédiction pour vous totondi lisusu mosali na nzambe pasteur Jean-Paul Mata l'homme de la foi na initiative oyo merci merci na bacaméraman merci na bandeko basominga mpe na technique merci na bino nazomisi micro epa mosali na nzambe. Bon, en fait, vous savez, naosenga premièrement merci na bino nyonso, merci na basala nzambe église oyo bazo soutenir vision nzambe azopesa biso d'une manière ou d'une autre na église mobimba CFC CODEF mpona kosoutenir vision na bana nzambe nyonso. Nasenga na bino bozwa likambo wana charge ndenge ndeko mosu alobi awa so nalobi ngamu na osala ngo na okoka te sans port na bino na okoka na nga te. Vous savez, nzambe so apesi vision apesa pe provision eza kaka biso bato nde moto akobibisela biso provision. Et on a lancé un message clairement devant bandeko nyonso oyo boolanda biso na bandeko ya presse bosunga penza biso poso biso baartiste toza te musala na bino mpe na baartiste ezali su te peut-être boke na angle mosusu. Et on a sengi na bino pardon na okomema fardeau te na otala mikumbo ekoyela nga na nsima même avant même après pendant activité oyo on a supplié bino. Alors so pesa bandeko bako comprendre que pasteur de la foi yé moko akoka te on a comme déjà obeta même ba porte mosusu na mo ba relation mo bandeko songola entreprise moko bo même ça ta mo banderole pour na annoncer les kana na komo sola sola na bango et bi que apport na yo pe e ko za malamu mingi ya on a osenga pena na bandeko bako soutenir donc presse ko ça même message oyo o nzamba osima mutema na ye alongola ta mutu moko païen akomise mwana nzambe na nzela ya prière na ye na nzela ya mbongo na ye na nzela ya sacrifice ne d'une manière ou d'une autre. On a évité peut-être nzamba ko tshona mutema osa musu pa ko ba peut-être ngai na osela bino bannonce gratuitement pour que batu baye baba ya kobika pour que l'artiste baya et aux appels malins mina ebia pour na yote mais o nyonso eza lokola contribution en général na banzi papa Rabi za malin mingi ko benga papa Rabi parce qu'il est sérieux et puis moi na biso mwaza awa secrétaire adjoint à l'église CFC c'est un abisso Fanny a opesa pe numéro na papa Rabi pa pesi problème subiso mona moi sacrifice belé o ngana ngaki peut-être na pesa podium par exemple ngana pesa bino podium mais na zui pasteur te ya on a se pesa numéro papa Rabi a opesa numéro na mwana bango so bazui message ba yebsinga ngana obenga yoto na okomelo ngamoko na yoki message otindi po sali boye na okomela yoto na obenga yo ngamoko personnellement pour vous confirmer que elo sala pas papa Rabi auto passer Fanny et komeli biso. Donc voilà message na kopesa na posa soutien na bino soko linga biso artiste soutenez nous pendant que tozana bomo ipoto ko ya teto kufate lokola basoso et mawanzambe ozapenda likona biso. Merci mingi na bandeko nyonso bo associé bato ya politique bato ya basali na nzambe bana classe ba étudiant ba maman ba teka ka bandeko nyonso couche sociale nyonso même bandeko na biso bo à l'étranger partout na bondeli bino bo soutenir vision parce que ngana mimi na mutu na posa ba arona ba u poto accomplir vision o nzamba ozanga te ko kanisa biso tika Yesu Masia Nazareth oza mo conspo bix na biso apambola bino mingi na obo simba mina mitema. Voilà bandeko ba kopesa ba numéro plus 243 82 350 10 10. Bandela. Plus 243 82 350 10 10. Merci. Merci. Oyangeza plus 243 81 52 17 130. Plus 243 81 52 17 130. Voilà, merci. Je vois beaucoup sur la prière pour les combats. Nous avons au Pambola, mais surtout prière et parce qu'il y a un grand combat au téléma.
mais tokokisa mokano nzambe losambo na bino et soutenir biso nzambe pambola bimi na komba Yesu Masiya Nazareth amen. Merci.